Que non, Félix, il a failli mourir. Yoyebi yango. Ah bon? Na mutuka azokende, bato baye. Comment un président de la République, bato les civils inconnus baya baenvahir mutuka na yo? Félix n'est pas sécurisé. Ah bon? Il n'est pas sécurisé. Yo so mona Obama ou bien baprésident nyonso, baprésident mosusu, omona otambola, baya koenvahir mutuka ne pa population. Moto aza besoin osalema, yo osaka mbala moko esoki nde wana. Il faut apesa ebele pour que aconvaincre bato. Oh. Bien sûr que oui, aza na makambo ebele, il faut apesa po aconvaincre bato. Alors kobimisa ye mbala moni bazosala ça, c'est à la va vite en fait. Yaka cortège eza nango kutu te, moi 2 3 quarts esili, mbala moko aleki. Non. Et aujourd'hui, est-ce que les gens sont en train de s'imaginer, si aujourd'hui il y a attentat to eloko moko mabe esalami, mwana mboka aza atteint, président de la République aza atteint, akoti sur Congo lisusu na kati ya pasi na désordre so ya kosakana te? On n'a pas besoin de tout ça. Toza na besoin nanu afanda, atravailler babase na ye, et en fin de compte il sera libre, akoki kobima na ye. Soki akosala simplicité wana, akoki kosala yango. S'il est simple, c'est vrai, mais je pense que ntango moto azo accéder na niveau moko boye, na suprématie moko boye, il faut faire très attention. Il faut azala coaché, il faut azala moto akoki kobima masu bongo te. Ndenge azalaki, aza Félix Tshisekedi ya UDPS te, il est président de la République. C'est différent quand il faisait de marche, azotambola na ye, azotambola, bato ya UDPS baza wana, c'est-à-dire que eza nombre moko limité ya bato. Mais aujourd'hui il engage toute une nation. Kobima eza mabe te, mais jusque là akokaki nano te kosala mamo. C'est pour dire quoi? Il doit aussi protéger. Il est d'abord l'institution président de la République. Alors il faut, bah, non seulement qu'on protéger pour que les lois se disent, admettons que nous bon comme on ne le souhaite pas. Et puis makambo tokomona so na mboka trouble ozala makasi, et surtout na temps oyo nano avandisi bokonzi na ye te. Nani aza président Sénat? C'est Kengo. Papa kanda, on ne veut plus que bato wana bazonga kocontinue kolani. Azala posé, atika mambo bitambola tambola. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima na ntuya kolobaki Nzambe abotoko ye lisusu wapi. Bien aimé dans le Seigneur, un grand merci na pasteur Fezamisi à la bouche autorisée de l'Éternel na ngambo ya Zurich, na filo mokwa ya motema ya Bivince de Omo depuis Londres, mama Gisèle Lukelo, motema papa Emmanuel na Boston. Nzambe alola amona le frère Papi Kongenda. Tozozala toujours album qui sera solo oyo ekobima kala mingi te. Mpe merci na ma sœur Maria Bobete Mpova, l'Angolaise depuis Italie, motema ya papa na biso Fernando Pedro, topesi yo mbote esika ozwami. Mpe na mama Mami Mbunga, motema papa Blaise Mbunga na Suisse. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Bien aimé dans le Seigneur, na émission lelo Rien que la vérité, nazali na bandeko na nga, baconfrère, tokomi kosona bango. Mokolo ya lelo tozali na Alain Ndele, la tête bien faite. Bonjour Alain Ndele. Bonjour président Alvin. Bonne santé, ndeko. Kimia ali. Mikolo ebele. Vraiment, Nzambe azobatela biso. Depuis ka bamosolo. Mati lelo, mais toyebi tolamuki sikoyo. Et puis je profite de l'occasion mpona kopesa mpe mwana mboka mpe Jules mpe mbote. Toza na porte. Ok, tozali na Jules Mototo qui n'est pas présenté, boyebi ye déjà. Ndeko Jules, boni? Bien, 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 ndeko Alvin. Lolo ezokuta où lola va mener, c'est-à-dire quelle que soit les réalités tozovivre yango na mboka oyo, tokocontinue kodéfendre mabele bakoko na biso, tokolemba te jusqu'à ce que oyo tokoloba bato faut bayoka mpe bacomprendre yango. Tosaligne sur idéal moko pour que lobi mboka ezonga na maboko ya bacongolais, mboka ezonga sur tous les plans, sur le plan économique, sur le plan ya éducation, tozala na mesure ya koyeba kotombola bendele ya Congo lisusu makasi. Tokeyemba moko epai Alendele. Alendele, toki tolanda video, réaction na ekozala nde nini? C'est pour la première fois na mboka na biso un président azala boye, peuple elinga ye boye, nayebi te. Je crois que mon mboka Alvin Béa et je pense que c'est pas les moments. Ce n'était pas les moments. Ce n'était pas les moments comment? Ce n'était pas le moment pour faire tout ça. Oh. Et déjà, vous savez que tout autour de Félix Tshisekedi, président de la République, il y a des choses. C'est-à-dire que Félix Tshisekedi, les gens ne peuvent pas dire que non, voilà, il est consommé à 100%. On a étendu à territoire, il a étendu à Mboka. Non. Ozomona, donc le pays en principe nde eza na donc babase, bafondement nanu etiami te. Nanu etiami te. Nanu etiami te. Je pense que en tout cas bato baza tout autour ya ndeko Félix Tshisekedi devait tout d'abord komeka koprotéger mokonzi ya mboka. Eza kocourir risque moko ya kosakana te. Vous savez, aujourd'hui déjà nani ayebi te que les élections étaient contestées? Bato bayebi yango. Et jusque là, soki tosali sondage, tomeki kotambwisa micro ya kotambwisa bato, vous verrez au moins que moto akozala maloba ekokende mingimingi na ngambo ya mwana mboka Martin Fayulu. Et comme toyebi ke bato bazalaki habilité ya kopublier baélection, to oyo toza na toza obligé ya kokonsommer to kondima ezali kaka résultat ndeko nanga oyo eza validé par cour constitutionnelle. Ozomona, mais le reste wana oyo etikali ekomi neti kaka tokomi kotambola yango na l'informe, eza nango eloko eza officiel te. Ozomona, mais lelo des gens pouvaient tout d'abord kotika ye nano azala na kimia, afanda na esika moko, ou soit asalaka basortie moko stratégique. Akoki mpe kobima, baprotéger sans pourtant moto bakende ye moto aza place wana, akotaki place wana. Mais lelo koexposer ye ndenge ezosalama wana, moto aza Oza contre Félix ou comment? Oh. Oza moto alamuka? Naza moto alamuka te. Naza réaliste, naza kaka Congolais oyo naza na besoin juste ya kosala oyo tosalaka part de choses et puis tosala lecture ya temps. Ozomona, parce que très souvent eloko ezoboma Congolais ezali manque ya koyeba kosala lecture ya signe de temps. Temps oyo ndenge nini tokoki kozala, papa? Lelo nde eza boye, yo oza okoki koignorer yango. Toyebi te ke biso na kati ya mboka na biso, jusque là bokonzi ya mwana mboka Félix Tshisekedi nano efandi te, c'est-à-dire il n'a pas encore de bonne base jusque là. Aza lokola, donc aza moto mo bato baotaele nano, ah, akosala nini, akosala nini. C'est quelqu'un qui a beaucoup à donner pour qu'enfin à convaincre bato. C'est quelqu'un qui a beaucoup, je dis beaucoup, il faut appeler ça ebele pour que à convaincre bato. Oh. Bien sûr que oui, aza na makambo ebele, il faut apesa po convaincre bato. Alors kobimisa ye mbala moni bazosala ça, c'est à la va vite en fait. Yaka cortège eza nango kutu te, moi deux trois quarts esili, mbala moko aleki. Non. Et aujourd'hui, est-ce que les gens sont en train de s'imaginer, si aujourd'hui il y a attentat to eloko moko mabe esalami, mwana mboka aza atteint, président de la République aza atteint, akoti sur Congo lisusu na kati ya pasi na désordre so ya kosakana te? On n'a pas besoin de tout ça. Toza na besoin nanu afanda, à travailler babase na ye, et en fin de compte il sera libre, akoki kobima na ye. Soki akosala simplicité wana, akoki kosala yango. S'il est simple, c'est vrai, mais je pense que ntango moto azo accéder na niveau moko boye, na suprématie moko boye, il faut faire très attention. Il faut azala coaché, il faut azala moto akoki kobima masu bongo te ndenge azalaki. Aza Félix Tshisekedi ya UDPS te, il est président de la République. C'est différent quand il faisait de marche, azotambola na ye, azotambola, bato ya UDPS baza wana, c'est-à-dire que eza nombre moko limité ya bato. Mais aujourd'hui il engage toute une nation. Kobima eza mabe te, mais jusque là akokaki nano te kosala mama. Parce que mpo na yo, avant ke nakóma epai ndeko Jules Mototo, mama abandaki kolela wana, batie biloko libanda ya ndako, azolela na bana na ye. Yo nde olingaki oya koaider ye, okoma te ke Nzambe peut-être moto atindeli ye Félix aya kopesa solution ya baproblème na ye. Naboyi te. Mama Cécile, topesi mpe mbote esika azali, puisque oza wana famille ya ndeko na biso Carmen Mokulumania. Topesi mpe mbote esika azali, alandaka biso. Alors omoni, na eloko nyonso eza na moto moko aprofita na bénéficie nango kaka. Mais oyo tozolobela awa eza makambo ezo engage nation. Ozomona, l'acte en tout cas on applaudit, bravo, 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 parce que impunité faut esila na kati ya mboka oyo. C'est-à-dire bato oyo bayebi lopango wana ya papa Mokulumania, bayebi des années, des années. C'est-à-dire quelqu'un venir du coup, parce que oza na pouvoir to oza na force moko boye, oye mbala moko omettre bato libanda, kobwaka biloko na bango, nous condamnons ce genre d'acte. Tozotelemela yango na dernière énergie. Mais oyo nazolobela yango, eza makambo ezo engage nation mobimba, ezo engage nation mobimba. Ozomona, donc ndeko na biso mwana mboka, premier citoyen, akokaki kokende nanu bongo bongo te. Eza neti moto akotambola bontaba ngulungulu nde babengaka. Donc azwi, akei kaka, tika akende. Mais en principe ye avant ya kobima, tozela babase efanda, kimia ekota na kati ya mboka, parce que jusque là, ndeko Alvin, tozoyeba te ndeko mwana mboka akosala nini. Po jusque là le pays est toujours dirigé par bato oyo le président sortant atika. Donc ça craint, le virus est encore là, et surtout qu'il est en train azo diriger mboka moko boye oyo eza rongé par virus na niveau moko ya kosakana te. Nazozongela ndeko alendele kota virus. Jules Mutoto, réaction na par rapport ya ma vidéo tolandi mpe makambo ale auti koloba. D'ailleurs, moi je condamne ça. Obakeno na ina Tshisekedi, hein. Non, vas-y, loba na yo. Je condamne ça ya kotrouver kaka solution mpona motu moko, tandis qu'il y a pas mal de citoyens congolais oyo bazali victime ya bagénéraux ya Kabila. Ozwaki ye, aye, asombi lupango, arécupéré na terrasse, atongi na terrasse, ekoti na lupango na ye, azwi poto ya SNEL, akoti na lupango na ye. C'est beau bien de pouvoir trouver la solution pour la maman, maman Cécile, je ne la connais pas, mais kotrouver solution mpona bacongolais, papa, soki na parquet wana okuta les plus faibles aza na, le plus faible aza na raison, mais apoli na procès parce qu'il n'a pas le moyen. Ce sont des choses oyo eza nde etondisi justice na biso. Mona baavocat lelo bazotanga na badi kilikili. État de droit ye nango yango wana, non? État de droit, ce n'est pas pour un individu, c'est pour une collectivité. Il faut nde ayeba koinstruire justice, bayeba koétablir tous les Congolais na badroit na ye. Baza ebele, baza na même problème wana. Nous avons, soki na niveau ya parquet wana, niveau nani ya prison ya Makala, ce sont des innocents. Bato baza na prison Makala, lokuta aza motu moko to mosusu ayibaki nete mosusu telefone na ndeko na ngai, mais moto oyo ayibi ba 12 000 $, ba 30 millions, ba 50 millions, ekiri mobimba, okuta bango na prison Makala. Biloko bino bozotelema. Mais non, le mal, attends, attends, attends. Le mal eza que nous, nous sommes écœurés, hein, et on continue à écœurer mpe lisusu, parce que président Félix, bato oyo babotolaki motu wana lupango baza na kati ya majorité. Mama wana baza na kati ya majorité. Yokanisi aza pene na makasi ya koloba mo epa bato wana? Aza na makasi te ke ndenge Bato wana oyo otalaka image moko elekaka na Molière, obeze ebembe, bazobeze ye, baomeka esprit ya Félix. Comment? Il est le chef de l'État. Ye aza motu ya kokutu, aza motu moko kotala, papa, aza motu moko soki omoni na ye wana et faire vibrer, vibrer tous ceux qui sont autour de lui. Aza na autorité te? Eza wapi? Eza te, parce que jusque là il n'a pas le pouvoir entre lui, c'est-à-dire nanu gouvernement vanité. Pour le moment bon, gérer mboka, FCC mobomi ya peuple, FCC monyokoli peuple, FCC conglomérat ya bacommerçant, conglomérat ya ba Motema mabe kaka. Oui, na ndimi yango. Félix asali na acte moko ya bien, mokili esepeli. Président oyo kauti kobima tika kosala acte ya bongo te, bino bozokona nango. Eza motema mabe. Pourquoi? Oh. Parce que bao baza komona yango eza motema mabe, eza motema mabe, mais en vrai ce n'est pas que motema mabe. Nous ne refusons pas l'acte, bravo, mais bazali combien de personnes bazali victime ya makambo ya lupango oyo? Kasi moko malembe te. Non, il faut la décision en question, fait la décision. Aleli président apesi solution, mabe eza wapi? Eza décision esengelaki ezala pour que trouver solution na bato ebele, pas un individu moko. Mpe eloko mosusu, président, tu ne peux pas. Il y a des rumeurs qui circulent que non, Félix, il a failli mourir. Yo oyebi yango? Ah bon? Na mutuka azokende, bato baye. Comment un président de la République, bato les civils inconnus baya baenvahir mutuka na yo? Félix n'est pas sécurisé. Ah bon? Il n'est pas sécurisé. Yo so mona Obama ou bien baprésident nyonso, baprésident mosusu mona otambola, baya koenvahir mutuka ne pa population, moto aza besoin osalema yo osaka mbala moko esoki nde wana. Non, ça ne peut pas se faire comme ça. Il faut ce corridor sécuritaire ne pena yeba koprotéger ye. Les actes ya kolonga kokita na bamilliers bamonaka eza populaire, ce n'est pas ça le temps. Popularité na ye kokóma ntango bandi korépondre, ezala automatique, papa. Ntango okóma korépondre na babesoin ya bacongolais, na oyo etali sécurité, na oyo etali kolia, komela, kotanga ya bana, na oyo etali kozongisa dignité ya l'homme congolais, ya oyo etali komatisa bomoto ya bacongolais sur le plan national, sur le plan régional, sur le plan international, c'est de là maintenant tobakende akozala popularité. Mais jusque là Félix aza na popularité, peut-être ya bapartisan ya UDPS. Nani aza nango? Fayulu mpo na yo? Aza nango te. Ndeko Zilo Mototo. Tu sais, zela, ntango tozongo etali popularité, nalingi na biso eloko moko. Lorsqu'on parle de la majorité de l'opposition, toza na deux facettes ya position ya majorité. Toza d'abord na un opposition ya assemblée oyo eza kuna na majorité na bango, eza kuna, mais toza na la vraie opposition. Ce sont des gens qui sont victimes de l'injustice salariale, de l'injustice dans toutes ces vicissitudes. La vraie opposition, ce n'est pas Fayoulou. Ce n'est même pas Etienne Tshisekedi le père. La vraie opposition, c'est bato baza vivre. Nous nous opposons contre le système nzala, mboka kokufa, bato bakosala eloko te mpona kobongisa mboka. Mais biloko tomona yango te. C'est là, c'est ça, la vraie opposition ya mboka oyo. Et la majorité, nous sommes ebele bato toza la même condition de vie oyo. Les politiciens n'arrivent pas à nous trouver des solutions. C'est la vraie opposition, la vraie majorité. Oyo baza na parlement, ce sont des bato basala bakope na bango. Jules, mpona kosilana na yo, nakende mpe alendele, mais eloko tomonaki dimanche epai président Félix, tomona mpe Obama asala yango no na barestaurant na baniveau. Botelemeli yango te ka ya Félix nde botelemela? Totelemeli acte te, mais ce n'est pas le moment. Pour le moment, toli yokanisi même ata yo soki omi président, soki ozotambolaka awa ti ya bato bakotemaka boyamba, mais il faut mwa sécurité moko boye, il faut ayeba koprotéger mboka. Ozalaki jour ya nani ya investiture na ye, ntango abetaki bakambaki na ye, bato bakomi kowela mbongo, balongo na podium, bakende na porte boma biso. Lelo na ensemble bayembaki yango te. Lelo lelo libeba elelo libeba eyembamaki te. C'est pour dire quoi? Il doit aussi protéger. Il est d'abord l'institution président de la République. Alors il faut, non seulement komi protéger pour que lelo soki, admettons que neloko bongo ekomi, on ne le souhaite pas, ebimaka moto komona so na mboka oyo trouble kozala makasi, et surtout na temps oyo nano avandisi bokonzi na ye te. Nani aza président Sénat? C'est Kengo. Papa kanda, on ne veut plus que bato wana bazonga kocontinue kolani. Azala posé, atika mambo bitambola tambola na beto. Lisolo ya Mobutu, ntango ake na mboka Chine, journaliste moko etnc kwanda alobaki, asala nani ya lingala: "Bandeko babolingo, tata mokonzi lokola bokoso boyaki kotambola mokosenga loso na Chine." Ozomona likolo bitambola tambola, bakobakende kosabolaki lokoso. Avanda esika moko, atemporiser, jour eleka na mwa rapide. Aza na 100 jours, hein. Les 100 jours à Tshisekedi, quand le jour il a prêté serment, on a commencé à compter là et 100 jours na ye. Et il faut que na 100 jours osaleli biso nini? Apesa bino banani? Population, peuple. Apesa biso non. Ngai na 100 jours na nga, franchement, nakutaki d'abord, akuti caisse ya l'État eza vide. Kabila na bakoliti na bamiyibi nyonso ozotambola na ye, bayibi caisse ya l'État. Sikoyo bato ya bongo, le fait que parmi eux il y a des députés bapostulaki, baleki badéputé, il y a ceux-là qui sont des candidats gouverneurs ozwi, lokola moto lokola Gentiny Ngobila. Gentiny Ngobila, faut bakanga ye. Il a été gouverneur, il est gouverneur à peine, il est encore, il est gouverneur na mboka kuna na territoire ya Yumbi. Kuna azalaki na territoire ya Yumbi, ezali l'un de, eza territoire eza kati ya mboka, ezalaki gouverneur. Il y a eu de massacre, plus de 5000 morts. Bato bazoloba bongo, mais babisi biso eza que non, pour le moment il y a comme 850 fausses communes. Moto abongo, eloko abongo esalami na yo, bovai na bino kaka boye, état de droit bootala état ye mpe kopose sous gouverneur ya Kinshasa. Est ce que toza babolole na mboka oyo? Son temps. Merci. Ngai nabanzi ke moni virus oyo eyali mwana mboka Félix Tshisekedi, il faut atia na motu na ye, et pas seulement lui, même bahonorable député, ceux qui ont postulé, bazwi oyo bakei na parlement, il faut babake baza na morceau dur ya kosakana te. Ce sont des gens qui doivent changer de cap. Il faut balongo omoni, ils doivent nous faire oublier les 18 ans. Calamité. Il faut babosanisa biso yango oyo ekóma lokola on est mode de vie. Regarde le Congolais d'hier, le Zaïrois, c'était quelqu'un de fort, moto barespecte. Ntango otambola, moto otambola la tête haute, parce que ayebi ke aza moto moko ya lolendo, moto ya lokumu. Mais regarde aujourd'hui les noms des Congolais. Quelle est l'image? Kende ata na bapoto wana, diaspora, quand tu vois là où les gens se disputent, il faut tona ah wana, il faut zala Congolais. Là où les gens bazowela mibali outa, il faut zala Congolais. Place okomona biso na place mo basubaka te to babwaka saleté te, omoni so moto abwaka saleté, bayike wana Congolais. C'est-à-dire immoralité moko boye ekoti na niveau moko impossible, et c'est un virus oyo eza déjà répandu partout à travers la RDC. Yango mona biso ke non, aza na morceau dire, c'est quelqu'un qui n'a pas assez de temps pour dormir, akoki kolala te. Et puis biso bato azolela kaka l'état de droit, oboye impunité. Il devait en principe commencer par sanctionner. On ne nous, au fait, tozozela te. Tout monde système de jeu oyo, c'est-à-dire que a tolongoli pion oyo, alongo awa na a, omemi kaka na b te. Wana ozobeta liso ya b. Tona makambo to tozoba yango wana, tozomona ata ya mwana mboka François Beya. On n'a pas besoin ya komona makambo wana te. Soki akoya kozongisa bango, fona ntomona nano abandi nano, abandi nano kofrappe nano. Toi, tu penses que leur place eza place ya kolongwa awa po akende na nani, na conseil de sécurité? Non, place na bango eza no na Makala. Ce sont des gens qui doivent rendre compte. Bosalaki nini na mboka oyo pendant 18 ans? Qu'est-ce que vous avez fait pour que mboka ekoma na état oyo? Un pays potentiellement riche avec un peuple extrêmement pauvre, papa, quelque chose qui ne s'explique pas. Congolais ayokaka ke no te, mboka biso tozosala, toza baproducteur ya or, biso coltan Et nini, yango mais pe. Ayebi, amonaka yango kutu te. Le revenu ezokende wapi, papa? Kaka na kati ya poche ya baindividu moko. Je pense que président Félix Tshisekedi, non, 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 vous savez, to risque, il y a risque apesa bato raison, bato balobaki non, oh te, eza no kaka FCC nde ezokamba kaka mboka. Non, il doit être éveillé, il doit être éveillé. Le pouvoir, c'est pas pour lui, c'est pour le peuple. Et yoka nde nzembo bazoyembela ye, amona yango lokola slogan te. Félix. Papa alobaki: Le peuple le peuple d'abord. Si il est là, c'est parce que lutte oyo ezalaki lutte moko ezalaki noble et parce que peuple ayebaki no bango baza na bazobunda pour ke biso état de droit ezonga, peuple azonga normal, social ezonga, moto azongela kolia trois fois. Regarde, nos enfants n'étudient même pas. Lelo toyebaka ke no biso baekole ya minene minene oyo lelo bana batanga sukuna te. Ah, soki oke kosila pourriture, enseignement eza nango susu bien te. Il faut kozela moto moko acrée mwa eloko te, saint nini, batongi mwa eloko, mwa ndako, mwa étage, babongisi, batia yango peinture, batie mwa biloko ya bien oyo balobi. Il doit commencer par sanctionner et non kolongola pion oyo awa, azongiseka awa, c'est-à-dire partage kaka ya gâteau. Ça, on ne veut pas. Tolingi makambo wana te. C'est un président jeune, on applaudit d'ailleurs. Abandeli, abandi mabe. Papa, tu sais que, tu sais ce qui se passe aujourd'hui, c'est extraordinaire. Nazongisa mwa moke. Merci. Président jeune kinois, c'est-à-dire que congolais kinois, c'est quelqu'un qui maîtrise bien la situation. Oyebi ke baprovince nyonso nyonso nde etambola, etambola na influence ya Kisasa, etambola na influence ya Kisasa awa. Soki déjà ye moto afanda na Kini, ayebi nde makambo ezali. Et quelqu'un qui aya consommé 34 ans ya lutte, c'est-à-dire bapasi nyonso tu ya ndenge na ya forme nyonso tu, ye ayebi yango. Papa, baloba na soki tozongi na leo moko eza masese moko eza terre à terre: ne peut consoler un orphelin que celui qui est orphelin. Donc quelqu'un qui a eu à perdre son père ou sa mère. Donc ye ndenge aza na lokola peuple congolais aza na pasi, il y a que lui qui pouvait peut-être consoler bango, kopangusama ya miso. Mais c'est ce qu'il est en train de faire, non, Alain? Pas dans ce sens là, papa. Balobaka, hein? Dans toutes les choses les plus difficiles. Oh, ce qu'il est en train de faire, c'est déshabiller saint nani oyo pour habiller saint nani. Non. Diable déjà yango okomolo otamona na victoire, oza na à l'aise, Alain Ndele. Et même temps Joseph Kabila azalaki victoire, tondo tambola pe bato azalaki kaka à l'aise. Alain Ndele, obosa bamenace baane basala biso. Toyebi makambo nyonso to wana. Okanga lisusu bongo. Yango tozozonga ntango bazoloba makambo ya ane, ntango bozwa makambo ya DGM. Déjà un pas. Papa, tozwa nano DGM, bafrontière, makambo nyonso to ezosalama na kati, makambo batrafic, n'importe quoi esalama na kati ya mboka. Ndeko François Beya qui était à la tête, c'était lui. Et quelqu'un comme ça, bolongoli na poste moko stratégique, vous l'amenez encore vers un autre poste stratégique ya mboka. Ah papa, nayebi te. Mboka oyo, congolais faut alamuka. Je ne parle pas ya kolamuka na sens ya concept oyo bango aza nango, mais congolais azala éveillé. Voilà. Moi, je ne suis ni pour Martin ni pour nan qui que ce soit. Merci. Mais je suis réaliste congolais. Jules Mutoto. Maloba ya ndeko na ngai etouche ngai ke mpenza na ma epunji-punji kati na ngai parce que on dirait que na plateau na nga nayambi kaka bandeko baza na bango kaka contre Félix. Makambo oyo alobi, parfois je me dis, j'ai besoin de me taire, natika ya bimisa, parce que il parle avec son cœur. La différence ezali ke non, ndenge avandi azoloba awa, azoloba te na sentiment ya motu moko ameyebi nde na niveau ya pembeni ya Félix ou bien na pembeni ya Martin, mais azoloba etant que d'abord citoyen congolais oyo amoni mpasi ya ndeko na ye congolais. Alobi eloko moko te capital. Moto ya mpasi nde ayebaka mpasi ya baninga. Moto akufela tata ayebi mpasi ya baorphelin. Moto ateka, asalaki ndumba, nayebi mpasi ya bandumba. Moto oyo asalaki kuluna nayebi mpasi ya bakuluna. Soki esala mbala moko. Moto oyo asala likambo nyonso. Idée na oyo eza nini, Julio? Mais moto asala bamarche, ayi mpasi tosala bamarche ti. Osalaki marche mpona nini? État de droit, état de droit nini evanda? Pour que evanda, esengeli d'abord koleka na nzela ya mobeko, c'est-à-dire le respect de la Constitution. Pour que tokóma na respect ya Constitution, d'abord faut bala kotali nsima oyo ayibaki. Constitution elobi nini? Tout Congolais naissent égaux devant la loi et il bénéficie de la loi comme tout le monde, c'est-à-dire Congolais nyonso ndenge loi esengeli protéger oyo, ndenge mpe esengeli eprotéger nga. Alors soki moto azalaki kotravailler, atravaille malamu te, ayibi, atrahir, atrahir peuple, nation oyo azali kokamba, moto asengi asala nini? Esengeli akangama. Ekokangama na ye, kokangama moko exemplaire te, faut pene beta ye. Jules. Hein? Malemi na boza na alendele. Étant donné que akotikala jamais kaka, eza kaka kointerpeller et il n'arrête pas. Mon frère, ceux qui croient qu'il fera quelque chose de meilleur, on a encore du temps à kotala ye. C'est vrai, toza kotofungola miso, totala ye, mais il doit interpeller, arrêter et récupérer ce qui des choses qui ont été volées à l'État. Ezonga tolo. Kokonyang, Kokonyang a vendu plus de 150 parcelles à l'État et il est député. Bavandi na ye wana, on le regarde comme ça parce que aza na FCC. Jules Mototo. Alors vous allez coaliser avec ce genre de personnes et biso baoyo babola, peuple oyo azali clochardisé, oyo batangi te, bana mobeko likonzi olobi ke non, l'État esengeli atangisa bana ya primaire gratuitement. Mwana nini yango atangi? Matata ayebi biso makambo otonga 1000 école, même ata école ata moko apaka ye moko atongi na mboka na ye. Non, c'est pas ça, hein? Tout ce que nous défendons ici ezali mpona bolamu ya mboka. Esengeli yo journaliste, journaliste, esengeli Bozokondamner ye. On ne condamne pas, nous, nous sommes en train de Ndeko Eliezer akoya akoloba boye, Daniel Safu mpe aye alobi boye. Pardon, mon cher, pardon. Tant tozoloba mambo, eza vraiment mambo etali sérieux mpena, mambo etali ya mboka boye. Kotangaka bakombo, ozotangaka te bandeko Eliezer wana. Je te dis, Eliezer oke kopostuler na Lamuka wana, ezali déjà problème ya moralité, mentalité eza ya mabe. Oke postuler na Lamuka, lobi nango kati momo, pouf. Mais amoni ke kuna makambo ezotambola bien te. Papa, faut kozala Baza loyal te. Il faut kozala constant. Balingi peuple. Loyal te, bazwi batie. Baza na makambo na bango, bazolandela ke bazwa pouvoir. Akei na ye côté ya le peuple d'abord, mabe eza wapi, hein? Loyal te, bafutela caution. Loyal te, bapesi mbongo. Nani yango ayebisaki yo ke ebimaki kuna? Bon, ça va, comme oza bien informé que Et puis vous savez, ngai na kolinga baa bandeko, torespectaka mingi ndeko Eliezer, mais je pense que ils ont une tendance. Moni eza toza na différence moko bango, c'est à dire que baza nsima ya structure moko songolo mpakala oyo mpe baza obligé ya kolanda mpe conduite ya bastructure wana. Mais awa tozolobela, biso tozolobela kaka na part ya peuple, ya peuple, parce que je pense que beaucoup d'entre eux, ce sont des gens qui ont eu baza impliqué na makambo ebele. Le tribalisme aujourd'hui, c'est-à-dire parmi bango, il y a des gens qui prennent même le tribalisme. C'est mpona bango, en tout cas, kingani akoleka te to, donc kingani ou rien. Eza ba antivaleur, eza ba antivaleur. Nous restons impartial, toza na parti pris moko te, mais seulement tolingi kolakisa peuple congolais ke na makambo oyo esalami awa. Papa, vous savez pourquoi est-ce que bazoloba bato baotalela mwana mboka Félix? C'est parce que bayebi ke ces gens ont pillé ces pays. Il y a des gens qui ont pillé ces pays, papa. Il y a des gens depuis Kabila le père, ministre, ti lelo bazalaka wana. Il y a des gens qui ont été honorables na Kabila le père, ti lelo bazaka wana. Mais ce sont des gens qui ne font rien. Lelo babandaka na bango na se e bazwi mbongo, batietie na bapoche na bango. Ndeko na nga Alvin, omoni salaire ya bahonorable député, soki lelo balobi bakweyisa yango, bakitisa yango, tozela mandat na ekoya, soki omona bato oke postuler, bazopostuler mpo na nzala et puis mpona koprotéger baintérêt na bango. Ils sont déjà corrompus. 14 000 dollars, les provinciaux touchent 9 000 dollars. 9 000 dollars. Et tandis qu'un enseignant touche 50 dollars. Il faut au moins, pardon mon cher, mon frère. Papa, il faut au moins 14 ans pour un professeur akoma na mbongo ya député. Il faut 14 ans. 10 na 4. Ok, merci beaucoup. Kabila, Le père de la démocratie, Eh. Gilles Attenance, okoloba nini avant que tokoma nani? Non, faut pas kozwa biso koma, il faut pas koaccepter l'inacceptable. Kabila n'a jamais été le père de la démocratie. Ah bon? Le père de la démocratie ya mboka oyo, c'est le peuple oyo aza na besoin ya changement pour que l'élection evanda. C'est le peuple. Alternance oyo tobandaka kozela. Alternance, ce n'est même pas Kabila ni même mutu. Alternance ezali volonté ya peuple parce que Oh. Mais oui, eza S'il y avait bongo. pas Oza pression. contre te? Eza bongo, mon frère. Ah bon? Le garant, il y a, comment on appelle ça, il y a démocratie na mboka oyo, ce ne sont pas les individus. Otanga kombo wana, otangi kombo wana ya Kabila, non. Le vrai père ya démocratie na biso ezali tout le sentiment qui nous anime pour que tout le monde a changement na mboka na biso nde yango wana. Koko kuta akoti prison, abimi mpona ke acondamné, afélicité kutu. Toza na babilini na alobi ke Mais Kabila soki merci, opesi soki biso eloko asalaki boye, esalama baaventure te. Je m'excuse, je m'attaque Na pas à yo lui. kutu mutu Je m'attaque pas à okotaki lui. prison te. Akoti prison lelo, après quelques jours akomi na problème ya mino, azwa atie bajus na monoko, abwaki tutututu pour ke ebisaka ndo basala prochain, babimisa ye. Sikoyo depa abimiaki poto yango na hôpital. Moyambo azali kovima makolo, fo akende poto, akende poto na hôpital, abimi, akende so poto na hôpital. Arrêtons avec cette façon de faire la politique, on doit être constant. Eh, papa, likambo ya kofélicité. Mais eloko vraiment asali. Et lelo, Makili non, non, etangi te. au fait, Makili le etangi problème, te. le problème, bravo, bravo, na Joseph Kabila, ex-président de la République. Pour nani nalobi bravo, c'est parce qu'il a compris la pression du peuple. N'eût été la pression du peuple, ndeko Joseph Kabila alingaki atika pouvoir te. Le peuple est souverain. Il a compris que non, batu oyo, ce qui n'a insisté, en tout cas, c'est plus le moment. Tika na tika na kimia. Voilà pourquoi on a lui bravo, parce que ayokelaki, ayokaki intérieur na ye. Yango nga nalobeli ye bravo. Mais s'il faut aller sur ba élément oyo eza palpable, papa, on ne peut pas applaudir mwana mboka Joseph Kabila. Ah bon? Eloko nini ozo reproche? Na makambo ebele: l'impunité, l'insécurité na kati, l'insécurité, corruption. Corruption à outrance, c'est-à-dire kutu wana eleka kutu na corruption, faut tolukela yango kombo. Papa, enrichissement, insolence ya papa, bapoliticien. Mabe nyonso tu ya mabe, ndeko Kabila moto andimi yango esalama. C'est un jeune. Oyebi eloko ezoboma mwana mboka Joseph Kabila? Yebisanga, na badétournement esalama na mboka oyo, prison wana elingaki etonda. Mais où sont ces pas où, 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 où sont ces gens là? Na parlement. Okomona ngo na parlement, Kingani ayibi bambongo oh, autant de millions, mais omoni azotambola ne tout bonnement na ville ya Kinshasa. Azotambola na balongoli ye kaka, me batiki na ye batiki ye liberté, azala na ye libre, papa, e abandi kolia mbongo wana tranquillement. 6 mois après, kolalisa bino to une année après, boyoki bazongisi, bapesi ye place moko boye. Papa, ça c'est un gâteau oyo ya bango moko bandaki kokabola na moto na moto na biteni. Impunité ebomi mboka oyo. Donc mwana mboka Joseph Kabila, ce n'est pas quelqu'un à applaudir que tokobetela ye to tobi vraiment asali boye. Non, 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 non. Ya solo wana, Gilles? Par contre, Ah, ok. nakobeta maboko te parce que il a trompé, il a trahi la patrie. Mais tandis que bandeko mosusu bahonorable. Moi, je ne suis pas du genre sentimentaliste. Yoka nde eloko moko, zela, zela, papa, okomana sisi eloko nyonso. Ok, Papa, soki lelo bato bazoloba keno lobi bafingaki Kabila, Kabila azonga na ronde na UDPS, et lelo bakomi koféliciter par en guise de quoi? Ils ont oublié tout ce qu'ils ont chanté contre lui. Lelo akomi motu moko akomi saint? Non, je suis désolé. Mais Alain Ndele na Jules, tomoni kutu bavideo moko ezotambola mpe na bafacebook. Na suka ya video wana, Zakari kutu azofélicité, azobake non, merci, un grand merci na Joseph Kabila Kaba, tambola na yo ndenge olingi, ezala na libre boye na boye. Mais tendance ya Jules eza kaka ke balandela ndeko na biso président, et pourquoi pas ke président na biso ke akoki mpe olongwaki avandi na mbo sanke akota prison sanke cpi elandela ye. Tu sais qu'il y a des gens qui ont maîtrisé cette récitation, le corbeau et le renard. Cette dernière phrase, c'est une phrase qui m'intéresse. Apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Merci. Moi, Namboka Zakaï Baba, c'est quelqu'un qu'on ne peut même pas écouter. Ah bon? Il a failli. Il a trahi le peuple. Film que tu as parlé, c'est un film qui est Ebetaka ye moko. Bana basoda, il faut pas se retrouver basoda, salaire na bango il faut mata ekenda pi. Tous ces projets, ebisanga projet oyo ayaki nango oyo babi bon, oyo projet asalaki, à part ye moko komitongela immeuble na ye oyo atongi na bandako. Zacharie Bababaswe. En fait, et puis c'est un courageux. Bravo. Il ne pouvait même pas tenir ce genre de propos afandi. Soki ya koloba lelo, akotraite bato nyonso ta majorité wana bao bato mabe, ils ont Ils ont vendu mangé avec l'âme. eux. Papa, c'est quelqu'un qui a léché aussi l'assiette. Il a aussi léché l'assiette. Et c'est aujourd'hui qu'il vient dire voilà. Vous savez, pour que tolimbisa bandeko, il devait en principe se ramener na baya baya na bambongo bayiba. En tout cas, nga nayibaki na ndimi. C'est ça être sincère, c'est ça le pardon sincère. Papa, peuple congolais aza naïf te, peuple congolais aza zoba te. Merci. Peuple congolais aza zoba te. Ndeko Zacharie a compris qu'il a failli na mission na ye. Yango nde et puis makambo bazoloba, bazolobela biso awa o te, nga moko na se senti, nga moko na se décider mpo nakende na postule na nga te. Non, atombe na makambo ya ba double nationalité ya banani wana. Nini ete ça na courage azalaka nango, alingaki lisusu azonga. Papa, ce sont des gens qu'il faut arrêter. Bandeko tout wana, je te dis vrai, aza kulutu na biso, topesaki respect ebele. Non. Mais quand il se tient, atelemi, azwi courage ya kokende na etando eke mpo na ntina na kotenir bapropos ya boye, papa, eza kosakana na peuple, eza kosakana na peuple. Donc pour la clôture, na silisa moke dans 4 minutes parce que émission na moni bosa to signal wana. D'ailleurs, so otangi message wana, soki alobi nini ke non, président Félix vraiment ezali disponible pour que na travaille na ye. Mabe. Aoluka mosala. Ah bon? Na suki wana. Merci beaucoup. Tozali na ndeko Alain Ndele. Votre numéro de contact rapidement, Alain Ndele. Merci. 200. Plus 243 9 92 79 47 03. Plus 243 9 92 79 47 03. Jules Mutoto. 1743 89 79 283. Donc, ya Jules eza na se, ya Alain Ndele nde oyo eza likolo. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima na to ya kobake nzambe boye tokoye wapi elongo na Dadi Kamande. On se retrouve à la prochaine. Bye bye.